Tac tac. Tac tac. Mamu bapaya baye. Baza na salon. Oui. Ah. Oui. Baza ebele boye. Oui, baza ebele. Deuxième moment, on va y aller. Lama babengi biso bapaya baye. Bana poto. Deli mafula. Deli base. Base. Ya yo si. Oui, ma base. Sikoyo kino on dirait afungami su baessence eleki liputa kaka ndenge ya bakin ndenge ya bakin ndenge ya bakongo kaka oh alia misuni yo so lia no matembele etali ya misuni misuni na nga moko nalingaka kolia veli misuni nakola yango ti o misuni quel misuni quel misuni nango boka boka misuni yango mpe agnon nango boka Ngomba kapa te. quel misuni abaliaka misuni ngomba kapa te oyebi ngomba kapa te agnon agnon nde bana memokobi na mama famille ya bomoko okangi kaka bongo bomoko toujours na ye moko malika nde akoti mona aza lipeka malika okoteleka mona aza lipeka malika oti mona aza lipeka boye nalobi lokola mpe naza kozela bino table esi esalami kuna boya tolia ya tokende yaka to oswaka maboko boloke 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 obeta na ndenge aa na londres toyesukola maboko toyekosukola maboko awa mbisi wana nani mike omoi mama ade base base ya famille dike bomoko mama ade ade ya mobimba kua base base yango oyo base yango oyo base ya famille de cœur bapumo bapumo famille dike bomoko bapumo national oyokuta yaya moninga lobi pumo yaya moninga be pumo nga bien abenga pumo namo mwana suka na bango nani mutu akota te omela libele mikela tolambi yango lia machine pusa biso miso na katikati ye mama ya mwana ngai mama la fille oyo nadefisaki ye mwana nga kasi koya na bebe ya biso ti akende classe te azomona te basisala ko tour après midi asisala mwana mama atika mwana na kisasa abota mwana atiki a ya kosala biso mbisi mama abota mwana atika na kisasa ti evanda mike ah mike fana biloko olambi mama ye kutu molei mbisi biso bana yumbi molei mbisi mama ya te bebe yana biloko ya mama afiana namoni nde azosukola mike présente biso na biloko tolia bon pour commencer. C'est votre deuxième. Non, c'est direct. Ici, c'est votre deuxième maman, maman Eliane. Merci, mesdames, messieurs, maman Eliane, vous maman Eliane, vous c'est ma famille du cœur, maman encore. Mika, au volume pour s'il te plaît. Ok. Voilà, donc, à toi, la Kinshasa, toi, na Congo, ce que ça, la bien boye. Donc, on a ça, muta bato na sepela. Na vina ka boye. Nde na liaka ba mission minene na poto. Ce qu'on a liaka ba poisson, ce qu'on a minene na ndenga kili. Po mission na liaka ba agneau na ba kapate. Voilà. Soza moto akenda kotala nga te mpo osepela na nga te. Nde ba tutu soza moto akenda kotala nga te osepela nga te. Awa toza na kati famille du cœur moko, maman Elia Nitu na yambi ba ndeko na nga. Pour moi de mon cœur boye bien bien maman Eugénie Monga ibel sans maquillage maman Bobby Ladao. Na mopanza toza na boyoka ka Adeline maman D base. Adela Mobimba base. Eh na ye. Waza marron. Ya munde to pasa munde eza mami chérie. Mami chérie eh. Eza mami kadi. Ba wana basi ya mwindo, oh mwasi ya marron, oh mwasi ya mwindu. Donc là vraiment tozokende kitoko eh. Mami lelo présenter nga te. Nasilisi nanu te. Ah pe mama Eugénie pa lingi pe kobota. Mama Eugénie pa boti malika mana awa. Naomi Naomi son Naomi je vais aller adopter Barabi maman non non Naomi na adopter le ya. Ah na retard na. Ah pe Naomi. Naomi Naomi na adopter malika. Kubusa kuta posa kambo ezala te. Mwana ba mama. Oh mwana ba mama. Mwana ba mwana mama ade, mwana mama ba mama tala. Mwana mama Eugénie Mongai, belle maquillage. Donc voilà quoi. Donc toi na mwana biso. Notre fille adoptive tozane awa. Malika manya. Voilà ce que tozokende kolia. Ngai nalambi eloko moko te, nyonso lelo elambami kaka na maboko ya Miker. Oui, Miker très bien. Asali femme nyoko hein. Le femme nyoko. Awa toza na mosaka. Mosa eh mwana ya lambe. Eh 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 Miker alamba soka. Mama eke na mama. Ah mosaka na nzombo. Nzombo hein. Bon, moi biso baluba so toyebi bapaya. Tolambela bango soso lumba lumba. Yango nde ezalaka soso ya affaire ya biloko ya lokumu kolambela bapaya. Lokola pe toza na période ya élection. Lokola pe nga pe naza na nga chi. Wana bina ya babaninga na nga na soso ya lumba lumba. Awa toza na taba. Na babumu na ye, na ba mitiopo na ye. Awa pe toza na mbisi. Epai makemba, epai kwanga. À table. Mami Jenny. Mami Jenny. Mongo, 50 mongo, 50 mungwanzi. Ngai. Eh, ofunile kwa modero boye. Pardon, pardon. Ndama kombo na olamba. Musa musala mingi hein. Ngai. Miki asa musala mingi. Si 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 banda tongo. La mama za concentré na makambo suko. Kamza nini? Olia taba. Olia soso ya lumbalumba. Soso ya baluba. Ezalaki kitoko moko. Komona. Kitoko makasi. Eza kitoko na soso ya ntamba. Boka mama bayebi bango na bibamba. Kenga oyo akanisi bokenda na kilelo otikalaka na kikala. Kikala kaka yango. Onde ezala bo kikala ya lelo te. Mike, s'il te plaît, chérie, c'est nga soso ya lumba lumba non, s'il te plaît. Namene so na ye poto. Mosaka oyo. Eh, kayo mo kutoka lamba mo. Nga ndio kutata. So na ye poto. Tena moke boso linga moke. Tena moke amekana. Amekana. Tena eloko na moke. Écoutez après. Nani mbalunga. Eh, nani mbalunga. Bon appétit, hein. Yado, kwanga, olingi fufu. Ya fa manyoko. Likwanga te. hein? Nacha kwanga. Bon appétit. Merci. Mike pene yango omene na libala. Eh, eh, Mike na olamba tu vas écouter la bien. Mike ya moyen tana nanga ti. Kumwe. Mike, oza mbisi nini? Malangwa. Mosombo. Eh, kimba ngo. Ndio tse lengi mera nde. Lokola nini Nyonso oboya no na tota. Naomona ndi na okei mabe. Mosaka na ye biso. Te ye babimaki. Omoni poumon. Poumon. Poumon national. So bengi ata téléphone. Babi mamu, c'est poumon. Poumon yo omoni en live. Oloba bongo. Na ba mamu. Mamu. Tata mo ngai. Poumon. Ngai yo na poumon quoi. Na kati ya Kinshasa. Na kati ya Congo. Po Eh. soki oloba na ngao. Pesa na babiso na bikolo ete wenge. Ewenge abenga bi eh nazala ta bino eh. Mwana sisa bazopusa ata semeki na ngai. Ndengela libala ma chérie. Ndenge ya libala papa. Ndengela. Tata ngai yo na poumon. Papa leki tona. Vivi wenge ngai yo na poumon. En direct de Congo. Eh. Mungai tunanga biso tolia olia nini? Aolia taba ya poso. Amemi biso na mike. Non, merci, to te na tunda. Te nga mpe na otonda kanga na mai. Nalandi malika. Nga nayoka tellement posa mai na meli. Ekangi libumu. Estomac na ngai ese rétrécir pe. Pesanga mpe mwa mai moke na Wamela te so na olia. Soki so na ya posa olia biloko wana. Estomac déjà se Moi rétrécir. kanga libumu. Ya mo mai malili wana kaka c'est bon hein. Mais là on parce que c'est chaud. Eh non non. Eh, wana Omoki ya ntina stopa. Kaye na ozonga awa. Ozonga te. Na bino olia nyonso. Lia mabe nako te. Et puis chose grave, naboyaki kobima ntango mopumu abengai nga. Na bino olia ndako te. Ntango abengaki yo. Na bino olia ndako te. Ntango abengaki yo. Quand pour moi benge. Malika yo na ba pumo yo bongo na biso. Yo bongo na ba mama. Na mikotisi. Naboyi na bino bokoti nga mona mikotisi. Kotisi. Yo bongo na ba mama. Voilà. Journée na biso lelo kitoko. Elengi nde tozalaka kuna pa biso kuna na Paris. Sikoyo tokuta ndenge ya Kinshasa, sentiment. Comment aliaka na ye pe te? Tumona olia yango. Bana to mpe na lete. Nga mpe na lete. Nga mpe lete. Moi non plus. Toyeba tolia. Mais café, nalia yango bamai. Manike nakozwa fufu ya nde na ntongo so nameli kafe na kafe te nayoka bien te nasi na mesana. Nga café au lait tout le matin et du lait tous les soirs avant de dormir. Café noir to cappuccino na ntongo avant namelaka namelaka kafe na ngai natia yango soki namela yango na ndako nazwa retard natia yango siko na voiture natie wana nao na feu rouge nameli ndambo ti ntango nakoma mosala. Nga na mosala po kafe. Naoke mosala na voiture na nga na canette ya coca na nga mibale nasi natie wana ezopesa nga makasi na ntongo. Puma olide ya wana. Amakili kitoko nga mpe aprofita ndenge aso puma aza ya kini. Eh, ok, bafuta so puma oza na kini. Oza na raison, na ota ba mama na yo. Komona fama nyoko. Nga namekango mbala moko nakokango te mbala kuna nameka supu. Ngai ntina Kinshasa etina poto na dia fama nyoko. Et pourtant kwanga ezala mpe na solo. Fufu nde tokoka yango. Mais na mesana. Ngai fufu na nga manioko ntina poto naliaka nde nakendako na mema yango. Donc ngai yango ka ngai alia semoule te oyo nalia ngai mpenza navandi bona nalabi nalia semoule. Ngai alambaka semoule blanc. Nga mpe. Nalambela ye semoule ya baluba. Masango. Nani? Nga? Baluba nde balinga fufu masango. Nango na. Oyekata lokola gato. Baluba balinga fufu masango me nga bakali alinga fufu manioko. Nga manioko na manioko. Nga nalingi pima. Pipi ya mwana. Mwana tika mwa très bien olie. Soki nalie nakende kote kuna. So olie olie ebele. Kele kuna. Tika yango. Moye. Na obenga mwasi atekela biso taba poso. Nini to mosaka. Tala mbisi yango. Naza nango te. Mungu nazoki yango te. Alinga ya ngai. Bon. Bon, voilà, bon, bopesa miki na mbote. Miki okolia nini? Bon moko. Mama de, mama de. Mama de. Madina. Eh. Madina. Biso yango tumbela biso yango to découvrir yango. Opa biso Madina. Madina la main la main d'or. Notre couturière. OK. Mama de pe olakisanga bato nga ayebi te. Mama de okotisanga mpenza ti. Okotisa. La main d'or. Wana la fille d'une autre mère à maman, la jumelle. Okay. À maman Eliane. Madina Ngolo. La main d'or. Suka na moni. Atondole lamba. Aotaloka ka ndenge atali ka ndenge amoni yo. Atongi. Suka. Yaka na libende otonga yango. Ye desina moto. Adesinanga mpe mwa kala. Oyaka na libende otonga. Nkolo adesine nga te. Dina moto mikolo desine pumo te. Mikolo desine pumo te. Awa babino bamama kitoko bona makambo. Naopema. Naomela mai te. Naomela te. Non nakoti non nalembisi te. Naomela te. Bon, famille kia tolingi no mingi. Ya metela nga bato papa edoji ya bakano. Mami chérie, mami Kadima. Pour la bisu na bino yango wana. Mamie Jacques. Je dis bonjour à mes enfants aussi. Hein. Gaëtan. Maman Jackie, notre infirmière au Bossani. Notre infirmière, vous avez été Bino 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 c'est bon gros boy c'est belge hein. Ma Jackie, voici là notre infirmière. Comment ça va bisous. Clarisse Kongolo mon en Mon tout bébé cas. Gaëtan. Maman t'aime beaucoup. Ya Gaël. Vous parlez ngoma. Vous parlez ngoma. Naomi. Masa moindo nazweli yo lipasa Naomi mosala azwa te ozala moto azwa mingi nazweli yo lipasa ya malika Ata azwa te. ma fille adoptive Nda nakoti. Ata 16 heures trop tard. Jenny Jenny de ngai Jenny maman elle mange hein. Jenny tunanga pour moi la belle fini pour moi belle biso taba ya poso taba ya poso Jenny c'est trop bon. Ouais. Voilà, biso nyonso famille du cœur na Congo mo ngai biso na Congo. Naza mpe ya gâté. Naza na bango mpenza. Je suis gâté. Naza na belle sans maquillage. J'ai itafa naza na malika pembeni ya. Naza na mama Nitu. Naza na mama D. Base. Naza babakisenga mama D. Babakisi Base base. solide. Je suis gâtée. Oh wesh. Je suis wesh. gâtée. Voilà. Voilà, merci mingi na biso mpe bolingaka biso bolingaka mama Elia Nitu. Service traité la Providence, ben vous partagez des émissions quand nous balobaka. Bon moko toujours, ouais, surtout na bato bon moko kaka boye. Bon moko toujours. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe katoto na kati ya Congo. Tako voter. Bana babetu bonso. Tako voter. Abara bana babetu bonso. Tika ngai ya Bye bye. voter. C'est ça hein. Bye bye. Bye Bye bye.